Pesi biso mbote na kombo na Yesu balingami bana na nzambe ba o bazala fidèle pe basinya e biso na groupe Aro Ministries libela na libela mokonzi Yesu apambola bino asala bino ngolu azana esengo koyeba ke boza ebele na États-Unis na Canada na Washington, San Francisco, partout en Amérique, dans la bana ya Aro Ministries, ebele oyo azali kolanda mateya na Europe, na Paris, ebele, hein, babengani bavandi na ndako, baza kolanda. Soyez bénis, oyo baza na Allemagne, na Suède, na Espagne, oyo baza na Russie, oyo baza na Norvège. Baza kolanda andeko na biso baza na Afrique angele na Afrique du Sud na Cape Town na Joburg zolanda biso pourquoi pas na Congo bo baza na Lubumbashi Wantanshi ba oyo bazali na Kolwezi na Kabalo hein na Butembo zana bandeko na Kisangani zana bandeko na Équateur kuna na Mbandaka na Buende baza kolanda biso na Matadi na Mwanda na Boma, Zola na biso na Kisasa, tous les 4 coins, en particulier bana ya la gloire de Dieu, mbote, bipai bozwami, mokonzi Yesu, abana kopambola bino. Kaka ndenge tolobaki, tozo continuer kozwa enseignement na biso sur le mystère des rêves. Mais leo na lingi na fongola parenthèse moko. Oyo bato ebele ba se retrouve kawana. Parenthèse yango ezali nini? La sorcellerie inconsciente. Nengenine on peut comprendre que osana katia sorcellerie inconsciente na zela bandoto koye bandengenine ndoto andengenine parce que ezana batebele azana sorcellerie inconsciente mais ami ebakate akolo takaboy bomani awana ya bomini awo soka ndemoto boma soso wana abomi soso soka nazo boma moto bato bazo sila na famille ya zo yebate soka naza na kati ya sorcellerie inconsciente ndenge nini yo ezalaka yo nde oboma ntaba na ndoto oboma banyama na ndoto ososo kaka yo nde muto boma ka opapaka tu es en train de sacrifier batu na kati ya libota na bandoto mais oso comprendre te ezozanga nini ezozanga kaka mutu moko ya kopesa yo interprétation pour comprendre que tu es déjà plongé dans la sorcellerie inconsciente. Yango omoni bana nzambe, tu dois chercher qui peut interpréter tes rêves. Parce que ce qu'on peut na pula mabe va distraire yo. Hein? Tolobaki yango na ba version na biso liboso tolobaki objectif a bandoto eza pour avertir. Parce que c'est le langage de Dieu. Ezo ya ko avertir. Ezo ya ko détourner mutu na mabe. C'est pourquoi nous avons besoin ya koyeba ndoto na loti ezanini. Tala, Pharaon a loti ndoto. Aluki ba magicien na ye nyos bakoko limbola te. Ils sont allés prendre un homme parce que cet homme avait le don d'interprétation des songes. A komika kaboye a limbola ndoto et Pharaon a sepelé. Abimise na boloko, a latisie elamba, a pesier valeur, pas comme premier ministre. À cause de l'interprétation des rêves, il ne faut pas écouter n'importe quelle interprétation parce qu'il y a aussi des interprétations erronées. Hein? Na opesa bino des types ya bandoto, pe na opesa bino ba signe pour mutaye bake azana kati ya sorcellerie inconsciente. Mais laissez-moi d'abord vous lire un passage dans la Bible. Nous allons dans Matthieu chapitre 10. Dans verset 16. La Bible dit, voici je vous envoie comme des brebis au milieu de loups. Soyez prudents comme les serpents et simples comme les colombes. Voici je vous envoie comme des brebis au milieu de loups. Soyez donc prudents comme les serpents et simples comme les colombes. Bien-aimés, il y a beaucoup de nos bien-aimés oyo bazana kati ya sorcellerie parce que azala ki habité na ba camarade mabe parce que akutana na ba loup na vie na ye. Yesu azo reconnaître que je vous envoie comme des brebis au milieu de loups. Tala tozana mokili kasi tozala mokili te. Il ne faut pas s'accaparer du monde. Hein?
La Bible dit que le monde entier est sous l'emprise du diable. Alors si toi, tu considères le cola, ma belle oyo mokilo comme il y a ndakuna bino, et comme jouer na yo, pour ça na monde ngolingi, na yo comme tout le monde yemba, kamata nzoto na sala na monde ngolingi, mais ako sala yo, et tu vas te retrouver dans les néants, parce que le diable ne fait que détruire. Alors bien aimé dans le Seigneur, combien de fois au commettant ba erreur, ya kozana na ba camarade baza ba loup, baza na kati ya sorcellerie, bozo ko changer na ba bilamba. Combien de fois au pompa parfait ya kindoki, abimaka nango na ba réunion ya butu, yo lokol, pesa na pompe, pesa na ba fond de teint, boko bola trana ba soutien. Frère, à ceux qui ont na pombola na butu, tu vas te retrouver dans la sorcellerie inconsciente. Hein? Batebele lelo baza suna pudeur te. Hein? Baza suna intelligence humaine te. Bakomika bonyama. Bakamo banyama mamwa basara na balabala. Yo mutu okomo salango. C'est comme ça que les gens baza ko se détruire jour et le lendemain. Mais Zamba Zalo comprend l'enseignement modèle parce que il faut l'ongolo na pongia molimo. On comprendre que mon kilo est à bisoter. Nous sommes des pèlerins, nous sommes des passagers. Ne nous accaparons pas du monde parce que nous passerons. Quels sont les rêves? Oyo zo laksake mutu oyo. Abandi kindoki inconsciemment. Toi bandango kala. Ndoto ya liboso eza bandoto ya ba mari na ba femme de nuit. Femme de nuit, pardon, na mari de nuit, ils trouvent ça normal. Mais ils sentent vraiment que bilamba na yeboli misanga et c'est baby. Yaya, toi tu dors seul dans ta chambre. Qui a fait cela? Si tu es d'accord avec moi que c'était une femme de nuit qui t'a visité, c'était un mari de nuit qui t'a venu, mais c'est qui exactement? Aouti wapi? Et tant que sali boili kolo na yo to na santé na yo, atiki nini? Ndoko kuta batu mususu azwa infection incurable et si la kate, et tikala ya libela, parce que c'est mens yo zui. Et outi nandoki. C'est qui un mari de nuit? Un mari de nuit, c'est une personne vivante ou peut-être mort, mais oh, bah, tu vas utiliser l'illuminae, mais néanmoins, c'était un sorcier. Un sorcier. Mari de nuit, à cause de la mouture normalité. Mari de nuit, à Zara, Boutabissa la Mabé. Yango moni azo ko zoka ba esprit ya batu azo balaka bango na ndenge ya molili. Hein? Tala. Libala mo ezaka bien mobali akoko linga yo oboyi na yo oza ba jara mobali na ngate mais na ngate ki mari de nuit yo za na vol yo ko no boye yo oza na pouvoir oboye ne ti oko subir des ba conséquences parce que ça na vouloir na yo te. Et qu'est-ce qu'il fait exactement? De comment ka yebsinga lobi papa na komi komona net mobali no zo landanga mobali soki na baluki boy na moni eloko te mais soki na table zo mona peza mutu mo zo landanga. Et comme il a continué à douche, il a caresser, il a été. Papa, et quoi ça la nuit? Il c'est un mari de nuit. Et bon, il y a un petit caillou, il va aller à bala, au bala, au bima, ok, n'a le pas, on a bien facilement, sauf qu'on termine à tout battre. Jamais. À quoi bloquer, Banzela Mbongo na yo. Ba relation qui toko, ya moni à vous vendre là. Hein? Relation est bien. À quoi vendre? N'a pas de quoi vous comprendre ça. Batwazo talo bazo mono mwana mosi oto mwana mobali o mutune sala ka bien te hein baninga bakanga bela ngani bazo bomba ya bebisi l'envoûtement. Pourquoi tu as que des rêves de femmes de nuit, de maris de nuit? Mon coloni no kolota angelou papa mon coloni ne peut kolota oh na loti paradis oh na loti boye eloko moko ba bien na moni ba ange. Yo soko loti ko monaka mari de nuit, o loti monika femme de nuit, o loti monika banyoka, o loti monika batu baso landanga, o loti non, wana eza mabe makasi. Laissez-moi vous dire. Soki mutu akomi na mari de nuit. Mari de nuit wana azandoki, peut-être papa quartier, peut-être noko,
peut-être papa botio, peut-être moi. On a coupé moi à 10 ans, comme ça maman est femme de nuit naïe. A boti c'est ban ami balé. Hein? Moi a comme si maman est femme de nuit, a boti ban ami balé. Toujours ça la délivrance, il y a maman moi na zolo ban nzotone. Na moi na neki ngani. Oh il y a 10 ans o saka ndoki e mo yebakate na koma roi. Hein? Ndenge za wana mama sana zembi nanga. Hein? A boti ban ami balé. Oh my God. Mokilo za makambebele. C'est pourquoi, bien-aimé dans le Seigneur, c'est un sorcier. Le inconsciemment na sorcellerie c'est d'une manière inconsciente. Yango omona ke na bandoto mususu koya okomolia. Ozolotozolia. Hein? Ozoliane. Yoka moto mususu. Chance. Ezaki nango musulité na lende pondu. Ole pondu. Pondu ya tata mwasi mutalambaki. Nani alambaki pondu yo ozolia na ndoto wana? Hein? Nani alambi? Donc, pondu moko elambami na monde spirituel, yo ozolotozolia yango, c'est la semence diabolique. Et là on dit que ya na nzoto na yo. Et même le santé jamais. Donc on a beaucoup de choses. On a bien mais on compte d'accord. Parce que santé na déjà récupéré dans le monde. Il y a l'esprit. Dala. Marie de Dieu a aussi so kimia. Oko wasukola na butute. Oko mo banga banga. Pasteur, ceux qui na lalika bo ata na kiti. Et comme tu na moy, ata na lalika na kiti bo Marie de nuit. Même na bis na beki ko nimba kaka bo Marie de nuit. Yaya. Tu as besoin de la délivrance. Comment tu supportes de telles choses? Tu ne vois pas que tu es déjà dans la sorcellerie inconsciente. Chaque boutou, dans l'autre akamobali moko, aya swinga, to bimi na ye, to sali biyenga, to koti ba hotel, to ke na resto, to le. Allez, alobi ba to ke na tika yo. Azui camion. Tina kwe na bango akitisi ye kede malamu to kuta na lobby lobby donc sera zo kita na voiture apusa na mukebo atala na sima voiture ezate elimwe asutuki boy ndoto yaya soko tali mot 4 heures c'est que bo pumwe botaboli butu bobima na bakindoki na ba restaurant kindoki oh mon Dieu. Ozoya kosutuka na tongo osali ba voyage ya ndenge na ndenge nzoto makasi ezate okomika lembele kanengo babengo Antoinette toka mai nasoka nzoto bien te okoyoka nzoto bien ndenge nini combien de voyages osali ba charge combien ozwi na utosala dernièrement délivrance ya ndeko moko ndeko wana azoloba papa nalingi na ngai na midiembika makambo nazomona bandoto na ngai ezolekelanga natunie nini abi lelo ndongo zomona nga awa na loti bakangi nga basinga boye na makolo bapanzi ngai bakangi nga boye bongo namoni mulonga mibali mutakala permettez-moi bango nyonso po basangisa nzoto na nga nalembi nazokango secours yango mona mutu mususu kota lali so bolalaki na ye bala mususu azotindi ko lokolo azobunda na kuna yo nini Marie nini te ezaka ndoto yaya ti ozokanga mutemo ozozelo kufa nkolo asunga yo na nzela baenseignement ozolanda na pokwa lelo na ntango nyonso yo kolanda yango esunga yo ozwa décision ya kodevoile bamakambo yo ozolota na bandoto ozomona teke bandoto na yo eza kitoko te tika nzambe na lola afongola yo ocomprendre que tu étais dans la captivité yo kana pesa mo basigne la sorcellerie inconsciente. Vous voyez ma moto. La sorcellerie inconsciente. Vous comprenez? La haine. Aïe, n'a pas moto yo. Asala ma bête. Hein? Moi la bataille on les canaille. On a kangele l'eau. Na sepe la canaille te. Asala boswana. Aso mobali na yo. Aïe ba yo loko. Oyo kaye déjà na ça. Bon, yo zo yinele nini. Yaya. La haine. Bible lobby.
Mutu oyo aza koina. Aza moninga ya oyo azoboma. Oyo azoboma c'est qui? C'est le diable. Et les sorciers. Bon, ceux qui ont dit un évangile katikati na yo, c'est que eza semence ya sorcellerie inconsciente évangile katikati na yo. Et okoboma. Okoboma. Deuxième signe, le mensonge. Bible est dans Jean 8:44, le père du mensonge c'est le diable. Ce qu'on dit le kuta et comme il a biloko na yo kolia, même à l'église tu mens. Mutazo kosa azo luka kosa na nzambe. Papa, nzamba pas mo la peso $100. Longo la $10 ya dîme. Kene ko tika na église. Ah, Nicolas confinement on a que nous voir sa pasteur à la ju moi 5000. Yona, bata badimi boya. Na sambela ko na bino, ye paté na enveloppe 5000. Ayawana, papa sambela ko na nga. Pasteur abandi ko se au nom de Jésus nzamba pas mo la mono. Oso pas mama, bin la keli mabe. On a dit lukuta o meme ngoti na mesa nzamba. Et puis nzamba mona kana makambo ebomba mitanga zo mona azotala yo azomona yo azopakola yo to azosaloni. La Bible dit on ne se moque pas de Dieu. C'est que l'homme aura semé, il le moissonnera aussi. Yo komo sakana nzamba. Okomo sakana basala nzamba. Lukuta Ananias na Safira bateki propriété na bango. Balandaki baninga bazo koteka mapango bazo kotika mbongo bazo pambwama. Bango pena ki fantar na bango, pa Pierre, biso mete teka biso dossier na mbongo. Ba kebe bateki. Nzoka bazaki de balukuta. Bakati katikati atiko bo mananda. Wana mwasa kena ko luka ba bazin, bakabelo. Ale mobile koto ya yena numba na mwanda. Daddy Nicolas komi daddy. Bishop, dans la bombe, dans la radio, Pierre a son bon, pour Saint-Esprit à l'omine, basal kuta. Pierre a tenu bango. Bandeko, n'engani ni besoin qu'on coche dans quatre églises. Bon, ya bino. Lupango zala ki ya bino. Comment besoin qu'on coche? Est-ce que bon, on aussi en goy? Yoka, nzambe, papa Bishop, muto e katana pion, mutako ya kufi. Nous avons battu belé. Battre belé, bazo koufela, lukuta. Le mensonge, les oboma. Les mensonges, les autres saka batu sima. Si tu trouves les mensonges katikati na yo okokoti kangote, c'est la semence de la sorcellerie inconsciente. Il faut prendre l'option d'abandonner. Si tu n'abandonnes pas, ta place est dans l'enfer. Et na mokili awa, Satan ko saka na yo, ba demo ba ko saka na yo. Tu ne vas pas t'en sortir. Parce que c'est un signe de la sorcellerie inconsciente. Et vanda katina yo. Okosa mobali mabe. Yo pono kosa mwasi mabe. Okosa bapara mabe. Mutalukuta. Même bokange loboko na nzungu. Ya zoza musuni. Nini wana? Oto. Nini zoza. Nazuye lokote. Nazuye lokote. Mais mafuta yango na mbe. Kindoki. Tia la sorcellerie inconsciente. Yo so moni mutu bakange no tel na mwana mwasi yeye. Natu basu kilote. Frère, je vais à la Douba. Ngate, bomoninga. Mais yo. Oh, le kuta ndengeni. Yakindoki. Et tu dois abandonner cela. Troisième chose, l'impolitesse. Batu bakansara impolitesse ezaka genre ya bana mike. Zonde ben poli ya mikolo ya batata mibimana ba mama mibimana bazalia. Kene otala bango na matanga. Ozomona matanga esika batu bakolela. Omoni mukolo moko boya so sama ka impoli. Akeno ko finaka bana batu na mabele, tata mubimba, bolimbisa ngai. Impoli azana semence nini yakindoki. Yango omoni soki obandi komona mwana muke akatela ba mikolo mangala azoko loba vimbisi misu lunga kuna osanga nini boyena boy mwana oyo botale malamu eza signe ya mabe. C'est qu'il est dans la sorcellerie. Ce qu'ils ont conscient était, ils ont inconscient. Et la sorcellerie inconsciente est très dangereuse parce qu'il y a des autres beaux makoleka. Si vous êtes conscient, à quoi vous avez makamusus, mais vous êtes inconscient et à pomate à la tête. N'a pas parlé le yaya. C'est mas des akatina. Si vous écoutez Zawana, il faut kima. Sinon, au kolela.
un jour. Nazotanga ya bisato bongo totanga ndoto moko to clôturer na biso wana. L'hypocrisie. Oyebi eza na bato baza ba hypocrite. C'est mieux vivre na mutu oyo aza kolobaka mwa vérité ata ezo swa yo mais azolobela yo ke ko vivre na mutu oyo azosala ironie azosala hypocrisie mais aza na makambo na kati so bapesi ye poison atia yo akotiela yo donc moni basorcier inconscient ebele na basisa bato na bakompagnie ya koboma na bapoison ya na somo te parce que esprit na ye déjà eza lié na sorcellerie bongo akobanga mpona atiela yo poison akobanga te akotiela yo yaya. C'est pourquoi nazolinga ete biso oyo tozolanda mateya oyo to vérifier na bavi na biso hypocrisie eza to eza te soki moto aza na présence na ozokagele ye yo mpenza nalela yo fort soki apesi mokongo nosilisi ye loposo na ndenge akosangana te. Voilà basingi mosusu tokokontinue yango prochainement naopesa deuxième ndoto c'est très dangereux encore. Ozomona moto alotaka kaka azokolia papa oliaka nini bainvita nga nazolota bainvita nga mpa moninga na nga moko boye toke bo baservir biso biloko nini ezalaki neti michopo ya michopo ya nini oyebi te nani alema alambaki oyebi te tozalaki bato ebele namoni neti na bamindele bazalaki wana yo moninga oliaka na bandoto soko olamuki na tongo ata michopo yango antabeza te na ndako mawa. Pourquoi ozolotaka ndenge wana ezala ole fumu ezala ole ngaingai ezala ole dongodongo ezala ole sunu musulu nini ya bandoto te nzambe alola bimisa yo na ligne wana ya bandoto ya kolia parce que ça va détruire ta vie. Yango nazobondela nzambe na kofa lelo mutu nyonso bakoti na kindoki ya kozanga koyeba nzambe alola tika bima na kati ya kindoki wana parce que mutu oyo akokoma très dangereux ye akoyina mama na ye ngape na sambelaka ta papa ngo akufa yoka akoyina papa na ye akoyina mama na ye aye na église ayini na pasteur na église na yela ka pasteur te na yela ka ndenza yo mona nza comment ozoyina na donc oza na sorcellerie moko très dangereuse yango na poko alelo muto ozolanda nga zala ekenge na bandoto na yo zala ekenge na bandoto na yo tala ezala mosusu oyo alali boye olali na ye oyoka azotafuna soko bouge mari nayoka ozotafuna ominga moninga nazotafuna mpo eza makambo ezosalamela ye azozanga koyeba ayebi te mais eza baréalité. Papa, si on dit que la modèle, modèle 2-3 fois, Luka basali nzambe. Sinon, yaya, aujourd'hui na bozita. Voilà un peu eloko. Nalinga koloba pona poko lelo. Prochainement on continue. Pena pesa bino suba si. Na pesa bino ndenge nini ba porte d'entrée fongo ma ndenge nini. Po mutazo gindo. Yo koma ko lata na. Mutalati kabelo na ye alongola boy na pesa ngai. Donc, on va se retrouver dans la sorcellerie inconsciente. Mokonzi Yesu, aïe manako pa bolayo, tozo kuta na prochainement. Pe bola monzam ezala partage na. Tanga baka na chaîne wana, landa kabiso, ba oyo ba ebite beta kaka Aro Ministries EGD. Okoti akati ya chaîne na biso ya YouTube. Yoto tangi na page na biso Aro Ministries ezala na WhatsApp ezala nini soko ozana posa okota na groupe ya WhatsApp tini numéro na yo okotsa obana wala na enseignement 3 fois par semaine. Que mon Dieu vous bénisse abondamment. Bye. Ciao.